comment ni kambo eza ya mabe ya ndeko na biso ya pasi ou Miss Lolo zo ya pe ko confirmer zo ko affirmer ngo pa batu ke do mazo so kazo lia na nini so kazo lia na ndako na table so i mobile la oti Suisse ba va na mobile na table ba ya appel à pire petit do mazo mo ko tande mazo atelemaka akeso na chambre Miss Lolo zalaka Bijou arrête dans la monnaie bongo te azui idée na ba danseuse à azui ta iwana bazina bazaki Fifi Rosette bazaki pas bijou arrête ta ibetisi bongo contre pas si l'agitation on mona banana ye baza ba agité agitation ça agitation il faut que là baba il faut que ta famille agitation au moins des bijoux dans une agitation bijoux dans une maîtrise des sons exactés bijoux charisme qui bon moi si bijoux est bien a tourné après la SB. Oh Miss Lolo zo ba kena boy ba ma lo ba ka za ba ku bo protéger te pona nini. Voilà. Bo zanga humanisme. Bijou, luka charisme. Moi si azarana ba charme na ye. Moi si et puis oza moi si mbinga. Maman présidente. Boza mukala sila na kama na ba dudu supu. Omona tata mukolo boy. Dudu supu mukala sila. Oza pe na groupe na yo. Aye lisusu. Osomona. Si ma bakou bazwa kata ya kota na ba vie privée batou. Est-ce que ba ke l'état zalaka? Vraiment. C'est comme ça on dit tout le monde balongola bangono mayele et puis ba ozo msema mayele na sima voilà. Bozo kota likambo ya bato ba mona na mitakala. Bon na maman oso ki do mazena papa ma ba bongisi. Ba propos nyonso bino boye na ngona TV na pesi bino ngo. En tout cas Net ba biloko manya lobi. Oko tifina mobile no jimo paradis na. Voilà. Mania, osama yelo to sama yele te. Osomona, mutu lokola Michou, akwai ko nani mida, akwai ko vanda aloba mabe moko boy pona Michou, to pona Naomi lokwa. Vraiment. Bazaki batu moko boy batika biso to sasa bango. Pour biso kutu tozaki na biso na accès à ofinga Michou pa na Naomi lokwa te mida mutu tanga sali ba analyse ozomona to monyango e pa ba maman international ne biso sali a bon bango na bango na ebite biso na famille boto ba querelle pesa la ka ya grave père voilà même au kolomo te na koyo vanda bona ba na ko itali ma basami dans la TV. Entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Et bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre chaîne Haute Bascule. Et dans votre émission, vous avez le droit de savoir qui est présenté par moi, Chancé Sia, moi, Nasuka, Yabasoni Songi, autrement dit, IGF de tous eux. Merci beaucoup, na famille Libota, pour na commentaire, pour na like et pour na j'aime. Et un grand merci, na base Nyonso, il y a Londres, il y a États-Unis, il y a Ukraine. En tout cas, vous êtes tellement nombreux. La maman chérie, merci beaucoup. Mélina, merci beaucoup. Maman Gina Mabiala, maman Bibi Kandeya, maman Francine Matondo, en tout cas, que Dieu te bénisse et que Dieu bénisse encore notre manager le plus intelligent qui s'appelle Papa Tigre depuis Texas, en tout cas, que Dieu te bénisse ainsi que votre famille. Et pourquoi pas, que Dieu garde jalousement notre coordonnatrice Darling Love, c'est pays de la presse là où vous êtes, en tout cas, nous avons vraiment enveloppé, ma papou naïe, voilà, donc c'est un peu ça. Et que Dieu bénisse encore Exode Mickey Bio Aza, bon, vraiment en forme, notre réalisateur dans l'ombre Aza, Sima, ya ba caméra o esa la ki ebili na biso vraiment ekoma kitoko makasi na ebisa bino eloko moko bandiko balandi
lelo nanga moté na plateau na zabongo na Bianca Zanga mwana suka ya famille Bota o tozo vanda tozo lobela tozo solo la matali en tout cas eza participer mawa na kati ya cinéma congolaise na biso bandiko balandi tozo vanda vraiment tozo solo la yango na Bianca Zanga na websa exact mikebité a zo biso plat d'ensemble parce que awa na plateau tozalera toujours na plateau ouvert na yango ndeka na misana koloba prenez vos positions parce que ça va barder. Bianca Zanga, bonjour. Bonjour, bonjour Chacha et bonjour na Papa Tigre, notre manager. Bonjour na CPI, bonjour na Poutine de l'écriture. Bonjour à toi ma grande et bonjour na ba mélomane tout au bas sepela na biso peut sepela na bino vraiment. Là je dis un grand merci à la maman chérie, à Sylvine Jolie, maman José Lussadissou, maman Claudine Bokatola, maman Ningo Yamputo, maman Niba super, merci na maman Yvan Longomo, et merci na mamie Tadina de Belgique, la grande H, Tichesse Evelyne, merci na maman Tuna Evelyne, pardon, maman Isabelle Tonani, Moussa, vraiment. Baba Zinabiso tout au Bingarabino, maman Francine Matondo, merci na Exode Mickey Baza derrière la caméra. Donc, Chacha ma question et puis bien. Voilà, merci beaucoup. Notre film est Oezabon Nakati ya Belle Vie TV Oeza qui est disruptif moment. En tout cas, Bandiko Balandi Lelo 12e épisode de Kotaki déjà. Donc, Lelo tu habite maman souka pour préparer ce qui aussi là, ceux qui 13e, ceux qui 14e. En tout cas, tu habites vraiment tes films moko et ça on a vraiment qui toque avec beaucoup de leçons à tirer bandeko balandi to kende vraiment to tia mokolo to tia loboko ekusala kitoko makasi Bianca Zanga conseil par rapport à filmer filmer na biso eza comment eza na ba moi déjà Moutoussora Talian Razo Sepela. Et merci déjà pour papa JR, comment comprendre que bateau a un bateau à Tchananda ou déjà, par contre, les bazar, porteur, il y a destruction, ils ont commandé et merci parce que papa Serge a compris, maman Esther, il y a sa cause. Il y a maman nanae ou voilà. Merci la réaction à maman étoile, maman vraiment Zabongo et Nikita. Non qui passe au ligne la mona mninga mabe bon pour ça ni tandis que mona mona o mama voilà au son mona film na biso et puis si biso ba leçon belé na kacha film wana vraiment et le bilan ngota Sarato la belle vie aux anani on a Sarah Sali donc à côté donc à ça de l'eau mon wa ça live wana en tout cas félicitations à toi ma chère donc Nava Nathalie live à Sarah à Betty Lisola film au senti autant ça na batuke ma beza koto yo bobona na ambulance o ba ota na ko seka mais bango ne baza cause ya destruction ya famille ya papa papa na biso JR et maman Miloza maman Zarada pour nous protéger. Oh, ma femme sage bâtit sa maison. Maman Miloza maman. Réaction na kati anda ko tango mona ndako ne epeli moto bongo. En tant que femme, maman, moi salibala au salini. Oto mona ba maman le loso ki ata mona sali fièvre, ata muto asambela raté. Na maman mo ça comment sentir que mo ba malaise mo comme ko tana ndako na ye. Azwakata msumo tanzamba lokuta nzambe papa mwana ngai seigneur ata ebo sambela te mais comment nzambe mais maman milo yo so mona de makamne zo kendi na ndako na yo réaction maman milezani voilà ozo mona en tout cas total la film ça qui toko merci na famille bota parce que to lamuki vraiment tout monde éviter sa film na biso en tout cas to bandaka bongote to bandaka comme on éviter ce to ko lamuka na ngona sima to bandaka na ngone ne bandi parce que force à élever sa film ce que so biso total film té yo zelanga na ko pesa OK bo na boté yo pe kota tala nenga na kota ki na tala TG match commentaire yo pe kota tala j'aime chaque commentaire ce que so yo zotala te o zelanga na ko loba ozo mona to ba ki
to sala musala po ba ma finge katana ma finge za la lisute na minoko na biso to koma ko sala promotion to sali promotion film parce que to ana guerre Vincent azokoma possible la koma raté Vincent azokoma siko to la pose total écriture à Vincent total écriture à madame Belvis parce que famille bota bo consommer ba film été au moins on te ke bamba do gagner biso kaka on va gagner biso kaka en tout cas to lingi changement zala to kene mbangusu na Candy Star. Très bien. Film qui to koza na Candy Star wana les apparences nzambe na ngai makoko na loba nini maloba no nganga makoko loba kala ngali kambwana la kauka makoko ekomi en tout cas na pesio merci na raisonner maloba no en tout cas to kene kuna totala les apparences makoko akoma ki na Candy Star total la film yo monaka chacha na kiti chacha l'apparence est trompeuse voilà chacha. Voilà, en tout cas, merci beaucoup à Total vraiment film ezo kene kitoko makasi ngala lobaki no ya kalisuko expliquer te no ya suko betali solo tenga lobaka ka titre to pesi conseil pour na makambo ezoleka na kati ya film parce que bo sala nini bo kindaka bota la film bo découvrir bino moko eloko nini oyo ezoleka na kati ya Bellevue TV bande ko balandi. En tout cas to bo sana te ko s'abonner bino onan bo s'abonner te na kati ya chaîne biso bo liker bo partager vraiment et ko sala vraiment kitoko makasi bien kazanga lelo oyo eloba maka que madame Bellevue ba mabala nyonso akendaka oyo ya contribuaka et où me la raté et kufara kaka akata gâteau ya ngona libala ekufi lo ba vraiment tellement ebele et lelo oyo to moni libala o madame Bellevue a contribuate akenda te mais to moni ba retomber nango ou ezoleka leka awa na kati ya internet obi et le monde no loba obi et ça na ba regret et ça sala na motema pasi na zoni no mukie tamba bane ko accuser madame Bellevue que non madame Bellevue ndaza auteur ya ba divorce zo comme na ba comédien ce total ici na bana bali c'est na bali déjà presque une année 2 ans une année oui to chango une année popi na bali une année année 2 ans Davina ko so qui ni o Davina 10 ans de mariage déjà nani su Sylvie Seka nani su abala Pierrot Ndombasi Gesho Ngange décor Gingombe 10 mariages tout ça 10 mariages au Bellevue va participer divorce ya place ni ceux qui d'acosta kabona na mwasi ne utake pa bakoka to ba traitera d'acosta PD OK ba sambusaka d'acosta ba bebisaka personnalité d'acosta moi ça d'acosta za kana nerf solide OK osomona na moment a bali bala ni ata 6 mois te ba lekechu ba ye ba moura ba ye ba tebele ba ya ba traiter d'acosta biso ni tout au monde ba vidéo en izali osomona oyo ko moi ça d'acosta après ko gérer en côté ezaki par bakoka et lelo na otala bakoka bango nyonso tu wana so totali dommage toloba nini pona ba dire bakoka ba oloba o wa bibisa wana c'est que si la mutabomi bala dommage botoloba nini avancé botoloba nini c'est que si la mutabomi bala dommage vraiment et lelo ba biloko bakoka ba oya nango lelo ba biloko ba muta o la matière na ndenge na ye misu lelo kuna lobi ke yaso aso na papa arma malika lobi ayebi papa arma na kotala na mission
qui a Miss Lolo boy papa ma ayebi na Miss Lolo te ayebi na malika te papa ma peso potali mo la pe ba biloko Miss Lolo bisaka papa ma mtape singa papa ma batumta lobi na voilà ce qu'on a compris raté bato asila bazaka na humanisme to bazaka na ngote comment likambo eza ya mabe ya ndeko na biso ya pasi ou Miss Lolo zo ya pe ko confirmer zo ko affirmer ngo pa batu kedo maze soka zo lia na nini soka zo lia na ndako na table so i mobile la oti Suisse ba va na mobile na table ba ya appel à pire petit edo maze mo ko tande maze atelemaka akeso na chambre Miss Lolo zalaka le bon a beau péter mais tala au moins makambo mususu wa chacha makambo mususu soki moko vanda swabo otalobi te il faut na changer OK osomona si babaku bazwa kata ya kota na ba vie privée bato est-ce que ba que l'état zalaka vraiment c'est comme ça ndé bato mo balongola bango no mayele et puis ba ozoni sa ba mayele na sima voilà bozo kota likambo ya bato ba mona na mitakala bon na moment on soki do mazena papa ma ba bongisi ba propos nyonso bino boye na ngona TV na pesi bino ngo en tout cas osomona soki papa ma ayaki ko déplorer que do maza bo pesa nga mikanda to bona peut-être musaluka méthode nini ba ko pesa bango conseil osomona atalaki esika te que non nakoka kokota boye mpona sala boye nazongisa bonon amonaki le seul moyen peut-être mosusu domo aza na famille artistique na mekoya nango na tv peut-être mosusu média to famille na ye to bacomédien bandeko ya domo ze bakovandisa biso bakata hémorragie na biso bape biso conseil tozonga na fana na mwasi na nga mais bino bokomi bobongoli yango bokomi nango na bandenge na bino bokomo oloba makambo oya lokuta bokotisi bakomba bato botangi bakomba ya basi ya domaze ya kala bozongisi na bato misusu bayeba kute ke exi pechanga na domaze so bazalaka na relation oyo bino babakuki botalisa na bato voilà bi après moment to na yo vanda boye na komo yoka liloba nzambe na komona ke na tie foya batu na trouble voilà si kangai na bima na nga na ndako libala na longola na nga na landa ano obalati singa te na vanda na zuda bano na kila bango posa na boti na nga na vanda na zela libala oya ngai abi na benga ya na nga liboso na bengi ye na biya ya limbisa makamsu na sala kyango zaki na sa ignorance na sala kyango zaki na sa sentiment na yebaki nzambe te ya ndenge na yebi nzambe boye baka libala na yo na kochango suna trouble te vraiment habito sola kina ya nanga et puis grande sœur nanga wana ayeko talisa nga lobi te o elekaki na limbiso abina batu misusu ba oloba boye te mais yo lobi ngoza na komi kitisa makasi en tout cas leki nanga na limbiso tozongi bien mais lelo bino boye ko bongola ke mobala domaze abengana ki domaze po domaze azaki na makamba ba 43 mais tandis que domaze aye ko comprendre que deuxième bureau peut-être mususu na batu mususu na ngo logique mais na ngai mwana nzambe bona ko za na deuxième femme te na tika mobali akufa na mwasi na ye babongisa malgré tout bana wana na bana nga baza bandeko mais soki na sengi ya wana pardon aza pe capable ya olimisa parce que on a tie foyer na bango na OK mais babakouk na invité bozaka na mitema oka bato bazalaka nango to bino bozaka na mitema plastique oyebi nango pasi te si o plastique ayebi ne pasi te neti mutu aza na mémoire artificielle chacha ayebi no sa akosa ne mutu mabe parce que aza ne ayebi ne bolingo te ozomona ye ba créer bazuka ekeko moko batie wana bazu moi pile bandi ko kotisa abandi ko sala makambo lokwa biso bato ayebi ko comprendre que likambo eza mabe to likambo eza malamu ayebi nango te siko yango eza lokwa babakuka koma bino domaze atuna pe na SB o Miss Lolo zolo bakena boyi bato balobaki aza bakuka bo protéger te pona nini bozanga humanisme ponga lo na zabo na bikelo likambo moko boye e comme linda vina apwa e comme linda coach nga na vando la ngona osela ngwana liste vraiment nge salate ata bakangi linda mutakala linda koto wima mutakala oyo linda nge pa nge ka linda te OK
Et pas dans les montages, donc, bon, monter coup contre Linda. D'abord, il faut protéger Linda. Tout le monde qui a attend, qui va Michou na partout. Tout le monde qui a bananis. Mida. Dengue Mida. Ça la bisie, na bino ba bombote, na mbala langa. Ozomona. To bete la bino tolonzoka, na bino ba chel, na bino ba ndumba bokata kop. Est-ce que muto ko la Mida ko ça la Michou analyse modèle one? Vraiment. Ozomona, mutu lokola Michou, akwai ko nani Mida, akwai ko vanda aloba mabe moko boy pona Michou, to pona Naomi lokwa. Vraiment. Bazaki batu moko boy batika biso to sasa bango. Po biso kutu tozaki na biso na accès à ofinga Michou pa na Naomi lokwa te. Mida mutu tanga sali ba analyse. Ozomona, to monyango epa ba maman international. Ne biso sa nini abon bango na bango na ebite biso na famille boto ba querelle pesa la ka. Ya grave père. Voilà. Même au Colombo te na koyo vanda bona ba na ko itali ma samiga na TV. To na bimisa makambo ya plasma na TV to ya tonton Yams Jerry Kobetox ya Prince Luamba ya Tadinga la pa ya Mundirba. Na sala ngote même aussi ata le lot de mer nyenga sana bisoté. Mais ma camarade mère ngana koya vanda ngote na sala ngo analyse. Voilà. Ozomona parce que notre déjà ninike tozaka déjà la liaison moko ezalaka na une grande famille moko esalamaka wana na kati. C'est comme ce débat en tout cas na habité vraiment et ça likambo ya autorité morale. Mais likambo ezake oyo ayebi ete wana ayebi ete sko ba makambo nyoso bazoya nango wana. Ya. Obite babaku baza pese lengi. Oh, babaku babaku pese lengi. Bango ne babaku. Babaku babo pesa likambo elengi. Ozomona, batombola likambo moko boye. Mabani ya sujet nini développement et conclusion. Après et ça introduction dans sujet introduction développement et conclusion. Et puis bimi phrase mobile m'appelle. Ba créer là mon phrase. Phrase te. Ce qui phrase wana c'est que ça ka sujet verbe complément. Yango na lobi. Yango ça la phrase. Ya nga siko na sangi son kanyo tumba la moko. Mais voilà ça des phrases. Et ça les phrases. Et ça les phrases. Ozomona parce que ba luki donc ba avant tant muta manda kunaye avant de calculer il faut na croiser la belle vie la belle vie alia kamikuwa nini muta na déjà intention mabe na mutu vraiment ozomona akanisi et puis a sali yango et boti pe ba branche et comme peut sous et boti pe ba sous émission ozomona et pas ba bakuki tout donc tout est possible. Tala nenge muta o la papa armana ndenge. Vraiment. Tala nenge muta o sasado mase na ndenge donc baza batu moko boye ba yebi ko protéger te. Net ba biloko manya lobi. Okoti fina mobile no jimo paradis na. Voilà. Manya, ozama yelo to zama yele te. Ozomona, ozina mobali na yo, okosi pe oke, mobali na nga apresentant mutu boy, mais papa arma pas mis le bien yebini maniati. Yebi maniati. Mis le pas na ngona TV. Ozomona, oda mo mana pas koyoka bongo, mana pas koya lisu po na mis. Voilà. Au moins place baba ko bakendaka. Baza batumo baza sans secret. Tali kamba $100 pour basela sida cadeau. Cadeau voilà. Mutu apesaka $100 Michou. Mana milo kwa zoza kate maboko makasi. Baba kende poto. Ya. Bongo poto ba clôturer a chacha. Ngai personne na ke poto lelo. Kani ovandi bola no ke chacha lobi no yati la ke poto. Oh. No kende atasa na bika sikoyo. Na bengi na bikene na bo bongisa mikanda na okende. Ka siko na kenanga. Vraiment. Ozomona parce que neza bongo etala biso to moni via matalana ya mo le suke na bango mabebo. Ozomona tozwa neti ngana tala documentaire mo boya nani ya Beyoncé. Alobi soki na yebaka ke naza Beyoncé naza lelo mais na etalaka ta vie nanga te. Mais terme utakala la ngai pe musupa Amérique yebi yango te. Abi mais lelo na komi mama.
abi na ke kozwa bana na nga na classe minga ya mwana na nga zolo babita mama ya bina bina mutakala na TV yeyo abi mwana na ya lela sala 2 jours aliate abi me lelo nazana moi vie mususu par rapport ya vie na zaki nango abi akwa bona na vie na nga na TV basa star hein vraiment bien ça zangini ozomona madame Belleville tanda samaka asa makamune en cachette donc cache. Donc mutako ba vie privée madame Belleville te mutako ya nango te c'est le contraire pas si l'agitation on mona bana na ye baza ba agité agitation ça agita il faut bolongola ba couple faut botia famille agitation au moins des bijoux la reine agitation bijoux la reine maîtrise des soi exacté bijou charisme qui bon moi si bijou aye bien monté tala obi obi tant to lobaka il faut charme qui bon moi si ça voilà il faut au sentir que moi ça loba mais moi si nem to loba mais c'est le contraire ils n'arrivent pas bijou la reine au sentir moi ça loba moi au comportement qui non comme ils ont la carte nakati na ye moi qui songi moko pesa nakati moi biloba loba moko boza nakati bona mais je la reine yo non oza bongo oza ngulu won yo oza kizengi oza zoba comment na age no mukolo ba binisio na TV ba binisio pasila tala sila sa maline ezala na ka pièce ni ba ya tourner to ba pirondo basi bazala ki wana ya eza pièce eza logique piro ko boa kasa mo mobile alimentaire yo moni piro ka alimentaire bazala ki wana pas ba ministère eza logique ozobona baby donza ko bina na ye na ta ya donza akosa ne pe danseuse za munene bongo wana loka pepe kale bijou la reine danseuse za munene bongo te azui ide na ba danseuse za quartier azui ta yona bazina bazaki ta yona Fifi Rosette bazaki ba bijou la reine ta ibeti bongo mais tu vas na kala ba danseuse za quartier na te baza mo ya ko te bazaka ko fongoma bataille ozomona tozo ba zina bilau parce ba bina ba Fifi ba Rosette ba mieti shege ozomona ba Mireille ba kena molimo na bango epema na kimia omona ba bazata ibetisi loka bijou la reine bazaka minene te bazaka mikete bazaka katika bijou la reine aza munene mupende wana sko loboko bijou la reine wana ekoza mupenda sida siko ba memi yo pe na podium bazo binisa yo pe bongo sila pa sibio omoni ye moka a fente lokwa na ninga na biyo boy bijou la reine atema na bina bazo binisa bijou la reine ono lukata charisme moko boye yo lobi ke na vina nga naza mwasa libala na bala sa bijou la reine moi ça libala to sala honte moi ça libala bazo bima no pa mibali mususu pour la bière masanga yozo benga yozo mibeta to za moi ça libala likamnene boye mais oza madame wana madame oza madame atambola na 4 liboso ba star bien soir liboso la star ni to ra 4 kenda wapi po muto azwa ebanaka ke muto azwa boye na boye ata sera perdre ana charisme de soi ozomona biso pona nini biso nde tozalaka botu twanzalala biso tokendole yango Belleville te pona nini tozalaka pasi na biso te tolatisa yango Belleville tosali combien de mois c'est comme presque tokoyeba tokende ina nini Belleville tomonaki boye na misu te ozomona tozali baproblème il y a un problème de on a garanti on a bon garanti on doit bâtir un dambu on a bon garanti dambu bande on a bon garanti on doit bâtir un dambu on bunda nango on bunda yo moko ozomona est-ce que là on nous a dit que madame Belleville na zambo na moi $700 na ngabo na zanga $300 pour garanti na yeko $1000 on sala mo pe chacha on peut ça yo mais pas no sali yango te bijou la reine luka charisme
ozomona oyo moment omivandi botali ke restaurant na personne a kiei bon pesa nga pe loko na lie mama nazaki na nzala leki abo penga ta mafufu mapondu malikabo ba kanga ngo pe na bon ba pesio chacha zwa kene ko lia osala ngo te poani bijou la reine mosa libala akolama na ndako nete atini papa Eric na restaurant maramana nyos awangana ya awangana teto soki to kosi ya soki na kosi to za liboso TV soki to kosi le makabo ata ebo papa Eric place avant na arrêter kabi mwasi wa mona nga lokola jouer yo kanti lo so papa Eric mwasi mo ba moni papa Eric azu papa Eric wana a façonner azongisi papa Eric ki mo bali na ye ba maman Monique azu ba bien na ye azongisi on su papa Eric bijou la reine aza nine op papa Eric akoboma bijou la reine ti ko auto la mwasi auti na papa Eric que nous $100 pas belle. Autrement ça pesate bon azana choité azana choité par rapport que consigne se pesi azo banga nini ke muto on laisse ngana ndaku bijou luka charisme moi si azarana ba charme nae moi si et puis oza moi si mbinga maman présidente boza mukala sila na kama na ba dudu supu omona tata mukolo boy dudu supu mukala sila oza pe na groupe na yo aye lisusu oza pe na groupe na yo mayonnaise oza na groupe no moza mukala sila Teresia oza na soi-disant groupe no pe le kaka Moza mukala sila. Kwa ni ki charisme bino moko ki bo moto na bino eza wapi. Voilà. Moza batu bo moto niyama to bo moto. En tout cas. Comment ni place moto azoko mi en tout cas sila très sage. Ana bete la sila maboko bravo sila tina bango. Yo ka Thérèse za moi dire de bossa sila. Ezate ba benga ne to ba oh Gabriel bossa sila lobani baza moi dire tel bossa sila ozomona par rapport que ba mizangisa kibo moto na bango moko sans kutu muto atalisa moko oza moto za la valeur ibomba te bango baza na moto boyo yo ya ko yebisa ke bakuki ba batu bakuki ba batu nyama bango il faut todo baka donc ba changer combo ba longola les abakuki ba tia bango tout est possible tala biloko ne basali ba phrase pas domazé tala boyla bo mais si les autorités morales na bango leçon morale ni le pesa bon c'est que déjà bon au moins ne ba toloba ke madame Belleville aza hypocrite vrai hypocrite c'est si là ozomona si la mutu makambo comme dakosa auteur compositeur nani si là a utilisé tendresse si la mutana simata eza makamna bango te ba ranki na bango te ya kala kuna si la bisi ba tendresse bota dakosa zo bambwa oye maza boule do kité aza bâtard abibota bâtard oyo alobaki nini tendresse ba ndiko mama na parquet kuna alobaki alinyaka ote na parquet kuna baki vimanga funa ntima ye mto tindanga na fingo bon OK tendresse attaquer al milu tendresse abimi attaquer bâtard ozomona si la za cause ya ba insulte nyonso to ba mida omoni tala ba mida na mutu abimi oya fingi dakosa avoir même la nzota mama dakosa omoni réaction ya sila ke asala ata moi sortie médiatique non déjà bon vraiment baba cook un peu de respect et pas nani comment et pas tonton boya boye par rapport au nini à part mutu na moni ya gola ya gola mutu na moni peut-être na éviter au moni mutu mususu malgré tout ya gola pe a koseli do mazema kambo
mais pas d'accord ça na yeba ki tena inanisme ya ki ndamwe pas d'accord ça pas ya kola ozomona abaki soki tumutu tokotake totake sila parce que c'est la même tabenga ki d'accord ça voilà d'accord ça tourner mais c'est dans la bonne santé ateli si la poison te voilà boyo finga d'accord mais pas dommagé ya kola pas ina ba propos na e dommagé comme ça ya ici péchanga ozomona ba sala na ba est-ce que ya golo ozalaka ozalaka place omonaka bango basalaka so baimpact ozalaka place bamenanaka makila ozalaka mpona nini kobebisa réputation en tout cas dommage so ozwi mayele te toro so obali dommage ebengisaka ngai toro oyo kobengisa sila te tala baretombe ya bato ya sila voilà tala baretombe na la famille boto tane va protéger en tout cas dommage sois sage pe kuna balobaki ba famille bota mutu bazo finga dommage biso bana to sali to fingi dommage ni sara to alobaki lobi bien sara to na live ne abina ko sala analyse ya dommage te nanu na ju confirmation ya matière ya dommage te voilà c'est la dommage analyse exacte voilà sara to la famille bota au moins ba tonton biso ba lobi makama dommage etali bango Italie bangote biso to défendre dommage te que comédienne voilà yango to défendre en soi bonga ko côté dans dommage te pour na yebi na vie privée na été OK mon non ko c'est mutabatu makambo point très bien na bo plus pardon en tout cas merci beaucoup bandeko balandi bien quand zanga to comme na biso na suka bandeko balandi ba retenir nini en tout cas ba retenir que biso na famille bota tozarana te pour na kosela mutu makambo voilà tozarana te pour na bebisa réputation mutu voilà et puis tozarana te pour na rotia madame Belleville na confusion na bandeko na voilà ozomona jamais tout le monde a ya do to ebi ya do mazé tout à la ya sala de city ya moko bien nazo na ngai na mabete moi na fingi na kosela makambo exact bino moko public vous êtes témoin de ce qui se passe. Ce qui se passe. Et qui est le méchant et qui ne sont pas des méchantes. Vous êtes témoins, vous êtes là pour voir ce qui se passe. Donc, bisokutu. En tout cas, merci beaucoup dans la grande H, Maman Sakina, Maman José Doussa-Dissou, voilà. Et Maman Germaine Makese, Maman Germaine Bidi, Maman Francine Matondo, et Maman Christine Matondo. Et merci beaucoup na Nanou Lungengo, merci na Pierrette, merci na Renate Kitenge, merci na Dongo Lessa. Zamba Versasi, ya Odette Lessa, maman na Lesline, merci à toi. Yannick Lessa, Mifi Lessa, Motema ya Papi, Iran Kialuta, Motema Richard, merci à toi. Jocelyne Kialuta, Nadi Kialuta, Karine Zanga, Patricia Branco, Bibi Chimou Swamba, Poni Boni, maman Nicole Oboko. Voilà. En tout cas, vraiment, vous êtes Béléwana, Tito Dacosta, le roi célèbre, Christian Goma, merci na Pichu du Fond, Noble, merci à Jean-Paul Kapinga, donc vous avez me bédé, Jana Banaka, Motema Rodik Bangala, Jenny Le Macarim, qui doit Congo du Famel. Merci à Exode Mikebi, à Kamoli, image à Kitoko Boy. Un grand merci aussi à Papa Tigre, notre manager. Merci à toi, CPI, confiance toujours. Et merci à Chacha, parce que nous Ezali. Et Nzambalo, là, à Pambola, Bisoka, Kadato Simanato, Zamen de la mer. Voilà, merci. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui et je dis un grand merci à Exode Mikebi, à Zaki Bongo, à la réalisation, à Salike vraiment à Toko Makitoko Makas Nakati Yaba. Et tant de Kianabino à travers notre émission, vous avez droit de savoir où Zaki Bongo présenté et pas Inangai o Yabino Mwanasuka Yaba Songi, autrement dit IGF de tous ces na invité na ngai ya lelo na Zaki Bongo na Bianca Zanga Mwanasuka ya famille Libota et merci beaucoup à notre coordonnatrice voilà Darling Love SCPI de la presse que Dieu te garde et pourquoi pas à notre manager les plus intelligents qui s'appelle Papa Tigre en tout cas que Dieu te bénisse encore et un grand merci à famille Libota la maman chérie maman Claudine Bukato la maman José Doussa-Dissou maman Germaine Makiese maman Francine Matondo maman Gina Mabiala maman Bibi Skandeya Ika Mamelina, voilà, Ika Mamelina na bengio combien de fois, donc, Salara Nenge Zalaka, et merci beaucoup, Nabino Yosa Oboladi Biso, Kobanana Ibandelikino, Nasuka ya émission, Nabiso, restez toujours branchés, serez cimentés, collez scotché sur notre chaîne. Quant à moi, je vous dis au revoir. Au revoir.